Bonjour, bonjour la famille. Na pesi mboteska bozwami. So boza na moi bonjour. So boza na poka bonsoir. Kaka esika okeba na ko kutamela bino. Kombo na ngeza mimi. So kotala nga kaka. Maintenant on s'abonne te. Zo opportunité s'abonner à Mimi Kaka TV. Na chaîne oyo nasaka mama makambo ebele. Nasaka ba vlog na famille na ngai. Nasaka ba video ba cooking. Nasaka ba video ba cleaning motivation. Ko motiver ba biso ba mama. Toza na bana lokola nga mama ya bana 7. Nayaka na pour encourager ba mama baza na big family ndenge to wana koprendre soin ya bandako na biso, soin ya mabota na biso, ya biso moko donc pe ya bana na biso nayaka pour encourager biso ba mama toza na ba big family pe baza pe na bana pe ya normal. Nasaka pe ba video pe ya bien-être pe na santé, nasaka pe ba video donc moi makambo bien nasaka kati na chaîne oyo napesa pe ba conseil pe ba jeune fille na biso bani ko aspirer na mariage ata pe biso bato sto umeli ndenge nini toyeba na kobatela ma bala na biso. Donc ils ont opportunité s'abonner pe soko s'abonner ko bosa tena ko cliquer cloche notification pour ete zwaka ba video na nga pe na pesa ba boy na nga no so mbote obozaya ko support chaîne na Mimi Kaka TV na ba partage na bino na ko liker na ko commenter vraiment eza ko ya tout doit kati na motema na nga tike te nzambe aleka na ko pambola bino bolemba te toujours na ko support Mimi Kaka TV nzamba ko pambola bino na pesa mbote na mbai na ngai papa ya bana 7 na peso mbote mon amour tika te nzamba pambola yo na pesa pe bana nga nyonso mbote ko bana mwana nga lusutu na mwana nga suka bambote ebele nzamba pambola bino pe mama nanga papa nanga mbote pe baleki na ngai nyonso na siko pesa no mbote esika bozwami lelo na yesu na mwa sujet oyo te bana kopartage lelo tokebana kopartage eza mwa sujet moko pe capital tokebana kopartage etanke ya bamama etanke ya bafamille etanke biso nyonso esika tozwami eza mwa sujet moko eza mpenza bien mpona biso nyonso tokoyeba mpa je pense que tokebana kobénéficie nango sujet na biso oyo ezali nini ndenge nini na kopesa mwa baastuce ndenge nini tokebana koevite na bagaspillage ya nourriture po te baesiti na bamboka toza bamboka ya poto tobebisaka biloko mingi vraiment yango nazoki mwa likanisi na bike non pourquoi pas toya kopartage mosusu mama mosusu papa mosusu jeune fille mosusu tobebisaka biloko boye ozomona ke omonaka nazokoka kosave mbongo te nazokoka nini kozala na mbongo te mpona nini kosombasomba eleki ozwi bateleko ozango na importance to makaka batizaki na programme te yo na osala nini oki ozwi ntango mpo koya nango yenango na ndako otya so wana ozokoka soki olia yango te mosusu bana bazolingana bango yango te nyonso eza nini eza bagaspillage eza bien sito kotala bato mingi na mondi so baafriki kuna bato mingi baza kosouffre omona bato mosusu banda mosusu alamukaki ata lipa oyo azwi te ata mwa nini soki eloko akolia azwi te mais biso awa nzambe asala biso ngolu te na bamboka oyo donc biloko ya mosusu mwa tozobebisa biloko mingi tozosomba bisombasomba mais ndenge ya kobatela yango tozoba ndenge ya kobatela yango te tozogaspille antuka ata mpe nzambe akosala nini akoki mpona kosepela nango te wana tungai te ya kopartage na bamama surtout biso toza na bana ata mpe soki oza mpe yo moko mwa te oke osobanda osomba eloko ezalaka na ndako etizaka no yango te tiomona eloko ekopolisa nini obwaki antuka eza malamu te omwa ozosombasomba kaka mpo oseve omona kosala nini okoka koseve te omona ozalaka bisombasomba oke boye basali bapromotion ye wana oke ozwi ntango okoya na ndako boye osala nini mpo utilize yango bomona banda efandaki na frigo banda efandaki na placard kuna ozokoka koutilize yango te ti omonaka badate expire osala nini obwaki ezali malamu to eza gaspillage eza mpenza malamu te eza kobebisa mbongo eza mpe konini ntango mpe kobokaboka mpe ezomona ke entoka ata mpe nzambe akosepela te bato mosusu baza kolala nzala me yo kote osani ozoboka biloko eza mpenza malamu te wana ekinena bakelke astuce toleka na kopartage mbala mosusu ti kosunga o mama yo ozalaka bisombasomba biloko mpo osomba komona otieni kaka wana mpe bebe obwaki oki mpe koza mosusu mwa implice landa video ti na suka nde na kosala video na ngai boye nzambe akosala nini akoyeba na kopambola yo nakomaki mpo mpona se perdre te première mpo na biso ezali nini soki olingi koevite nini bagaspillage ya alimentaire na kati ya ndako première mpo na biso nakomaki ezali koétablir menu ya semaine toza bamama donc toyebi ke lelo na kosala surtout bamama basalaka omona ke toprépara déjà ke mosusu semaine na kolamba boye semaine okuni ekoya na kosala boye na kosala boye nyonso na batouche eza organisation soki ozose planifie na ozoplanifie na yo omoni ke ovi na yo ekozala nango easy soki oza kosorganize mama eza oza na bana ebele lokola ngai eza oza na bana ebele lokola ngai te soki oza na organisation mama yeba ke vi na yo ekozala nango facile donc soki olingi osala gaspillage te nini sala nini ya liste na yo ya meni biloko nini okolamba pendant la semaine mosusu biso baafricain boye mosusu na kolamba mosusu madesu
na olamba mwa soso na olamba msusu mwa légume na otiana mpona nini msusu na okalinga mwa thomson mwa mbisi otie wana mpe olambi na olambi fo oyeba mpe bana na yo ndeni mpe baliaka mpo kopesa bana mosusu balaka na difficulté msusu yo mama okomona kotondisela mwana otondisela esani mpo asilisa azokoka neti nga naza na bana nanga sesi boye nayebi mwana mona portion na ndenge aliaka nayebi oyo nakotiela ebele akosisa aza kapable akosisa mais oyo so natiela ebele akosala nini akotikala akoloba o mami ya mfula akosala nini akoka kogaspille yango donc nasina bamesure ya mutano azokabula biloko nayebi ke oyo estomani eza monene ata so natiela ebele akosala nini akosilisa na ye oyo estomani eza moke omona ata otiela ete otia mesure sukasuka akotika kaka donc nyonso afoza na organisation olambi na yo déjà ke osali mwa meni na yo ke okolamba boye na semaine oyo mosu okolambela bango mosu baspagete na bango oyo mosu yo na mobali na mosusu bokolamba mwa soki fumbwa bokolamba soki pondu soki madesu omoni ekosala nini ekoede yo mpona nini mpona kosala gaspillage ntango ekosila kosala nini bolambi lisu mosusu bokokende kaka ndenge wana omoni ke gaspillage ya biloko mpenza ekosala nini ekozala te wana ezalaki premier point donc kosala meni ya semaine eza mpe très important eza très important oplanifie mwa meni ya semaine na yo deuxième point ezali nini kosala mpe liste ya bacourse avolonga na ndako no mama ocheke baplacard na yo ocheke frigo na yo ocheke place otiaka babiloko na eske eloko nini okoki kosomba na shop eza kozanga okoki kobakisa kokende kaka shop kaka ngulungulu te kuna kokende mosu okuta na bapromotion ezalaki nango na programme te omona ntango okoki kosomba kuna moke osala nini okoya kaka ntango okoya nango wana okoya mosusu ozolia nango mpe te okomi kotala kaka estion kaka mpona nini basalaki seyo enso basalaki solde obi kaka nasomba kaka mpona nini donc eza mpe bien te avant kende osala shopping mama sala liste na tomaka mindele te omona kosala liste na mosusu omona ke ake kaka kote nso ya bafruit wana omona azwi kaka azwa mosusu kaka banana moko azwi azalaki na posa banana na ye mosusu omona te kaka azwi ndembi na ye mosusu omona azozwa biloko selon donc ndenge asalaki na liste ekoleka te mosusu omona akomaki oyo na nini na akomaki oyo na nini na mosusu na phone mosusu na papier avant bokende eza mpe ide mpe ya bien avant okende mposa nini mosusu ozwi mpe picture mpe okangi mpe picture photo na frigo na biso placard na yo otali babiloko nini oza nango oyo mpo moni ozanga ntango oke okuna osala nini obakisi na kati ya liste na yo ekosala nini koyeba mpe na koide yo mpona koevite gaspillage mpo so okeka ngulungulu na shop ozaka kosomba ntango koya nango bana mosu omona biloko mosu okosomba bando osomba basimba akuta yango te ti okomona mpe expire mpe osala nini mpe obwaki ozomonaki wana eza gaspillage ya mbongo mosusu oza na mposa koserve omona osala nini okoka koserve ta bakoya nango wana balie te balingi biloko oyo olingi omoni ke moto oza perdant wana omona bakosimba yango te ozalaka na mposa osala okezaka biloko basala nini oyo bango balingaka wana liste mpe ezali bien mpe koyeba bana biloko nini balingaka oke osala mwa liste na bango ta bakoya bakolengo na facilité soki esili omona osala nini oke mpe kosomba mosusu oloke esili omoni koyobi ke oke na so okesala mpe shop mosusu ya semaine bamosusu basalaka semaine bamosusu basalaka ya mwa omoni ke kosala nini ekoyeba na koede yo mpona koevite gaspillage mpenza eza bien te surtout biso bato toza na occidentaux awa donc il faut tomeka mpe na tomeka mpe sokolanda tomeka mpe kosala nimo makasi na kobebisa biloko mosu kosomba biloko wana bande efanda nango moto asimbaka na ye te bana basimbaka te moko osimbaka te efandi ti omona mpe ebandi komisa bambungi wana ebebi atango osala susu badipi cleaning na yo obandi kolongola so okomi kobwaka wana mpe esa nini eza malamu te troisième astuce na biso ezali nini ezali kosala bacourse mwa bisi wana oto babisombela mwanza ozana te na programme okosomba kosala course te ozana na posa eloko wana te telema ntango okende kaka na shop boye omoni kaka basalaki mwa promotion basalaki mwa se yo wana osombi kukulu oye nango na ndako eputa biloko mosusu eza ososombaki deja eza na ndako zela nano oyo esilaki wana oyo esilaki soki esili nde osala nini tosaka nini soki esili tokesi tobakisi lisusu mais yo oza na biloko deja ezalaki ata na programme te lokola okende kaka shop omonaki yo wana oki oso osombi lisusu ntango ekoya na ndako wana kute mosusu bato mosusu baokipa yango lisusu te bakolandaka basikana wana mpe omona esala nini lisusu expire surtout bafruit wana ntango omona kosomba bafruit mosusu bafruit mosusu babiloko mosusu ezalaka oyo tosonga biso basausages babiloko nyonso ezalaka bafrigo wana okeka okukulu ezango te na programme moko te okeka osombi yango ntango koya nango wana mosusu
basi na ndako basepeli na bango nango te yo mso omona intéressé omela bato mosusu na ndako baosala nini basinteresse na bango te omona efanda bande efandaki na congélateur bande efandaki na frigo wana ti moto aosimba yango te moto akolia yango surtout bana biso soki asala buko na don lakit omona ke kozwa mpasi mposa nini alia yango donc totika mpe makambo biso basombana donc tosomba biloko eza na programme ndo omona ke tokoevite banini bagaspillage ya bafood tokozala mpe na mwa tozala mpe na mwa économie so tozosomba kaka yango mwa tolelakaleka nazokosimba mbongo te nazwaki mbongo bafutaki ngai mbongo kaka sikoyo esili ozozela susu mwa prochain susu so oke mosala bafuti yo mosu bakopesa mwa mbongo ekami susu donc omoni kobana kotourne kaka omona baninga bazo avance yo ozo avance te mpona nini oyebi ndeni ya kogere te oyebi ndeni donc tu gaspille beaucoup oza kogaspille mingi moyen ozala na mbongo ekosala nini ekozala te mbongo bana kobebaka na babiloko boye oza kogaspille nourriture en tout cas ezali malamu te ata nzambe soki azomona kozobebisa biloko bato mosusu bazosouffrir bazozanga biloko ya kolia ndeti na bapeya ya afrique wana bazozanga biloko ya kolia en tout cas nzambe ape akoate na nzambe na biso akosala nini akoyeba na kosepela na yo te 4 na 6 na biso eza nini kosala basha ngro mpe esala nini edaka mpe soki osali basha na yo ya ngro omoni ke koyede oyebi ke lokola nasombaki boye nasombaki boye na ozala ti ekosi osombaki ti yangro osomba biloko no yangro bayesu baloso na yo bafufu na yo mosusu bavivre frais na osombaki mosusu osombaki babiloko yangro kaka so osombaki omoni ke osani koyede oti ntango ekosila kutu mpe soki osombi ti yangro wana mpe edaka mpe omoni ekosani ekosave you mpe mani soki osomba biloko no yangro susu biso bato ba big family boye soki osombi ba biloko no ya bangro mpenza vrague otie oyebi ke bozokalkile kaka tole ntango elingi osila suma boke omoni ke ekopermettre ata bino ke msusu mwa semaine 2 semaines 3 semaines boke na mpe shopping te msusu ezala msusu ka mwa milk boke bozwi msusu mwa milk msusu mwa mapa me babiloko ezalaka mpenza ke important msusu babiloko ezalaka mpe important soki ozango na ndako omoni ke ogaspille mpe mbongo te bokana mpe koboka mpe biloko pamapama te mpo bozolanga avec modération mpo oyebi ke ndeko tosombi boye soki esi tokosala nini toke mpe susu kosala nini koyebana kobakisa wana ekopesa mpe susu mayele msu mpona kosala nini mpe ekosave mwa mbongo na yo kosala basha mpe yangro mpe ezalaka mpe bien ke lelo yana obimisi 10 euro lelo oki obimisi 20 euro lelo oki obimisi 30 euro lelo kuna donc chaque semaine osalaka bacourse osala nini kogaspille mingi omona mpe ntango koya nango mpe wana olambi donc esili lobi nango so boki mais soki osomaki no en vrague oyiki mosusu oza na carton na soso oza na carton na Thomson oza na carton soki ya pondu oyembika biso baafricain boye mpona aloba mpona za congolais toliaka biloko na biso wana oza na ntabana mwa ntabana eza na ndako oza na biloko oyo toliaka baafricain osombi mosusu bano babiloko oyo baliaka bakoto oza na bavrague baspageti na yo oza na vrague soki ya basere monke ekoyede yo tita bokolia bomoni ke wi ekomi koki na kosukisa ndo bosala nini bokisi bobakisi mosusu ezalaka bien ke ya kosala nini bacourse neti banda osala bakongo ya chaque jour wana neti na bamboka bomona osala nini bana kodepanse omonaki bana kodepanse mingi mpe omoni ke ekozala gaspillage ekozala trop gaspillage ekomona esala nini ekozala trop donc 4 masi ezali mpe bien kosala basha mpe yango donc en vrague oke na vrague po bimisi mpa mbongo na mpenza donc quantité kande bozango na ndako osala basha na otio na stock wana omoniki osala nini ekoede yo mpona nini mpona koboya mpe kaka nini gaspillage wana 5 ma 6 na biso ezali koyeba na kotanga mpe koki kaka kosombaka bisumbela toki kaka na shop to komona kaka boloyenge obandi kozwazwa non zwa ta na yo ntango oke shop fo kozwa ta na yo osombi eloko na yo surtout beloko tokosa na bafrigo wana otangi mpa ta na yo ese eloko nasombi lelo tozali mosusu le 22 ti ye mosusu baotie lelo tozali le 22 ese ti ye mosusu mosusu ti mwa proche ese eloko ezala kaka il faut kotala kotala mpe badati wana mpe eza mpe badati mpena baconsommation wana mpe eza mpe bien kokende kaka ngulungulu te kaka omona otangi na yo te oki kaka ozwi kaka yo wana otie na trole yo wana ozwi otie na basket yo wana ozwi otie na chariot non zwa ta na yo ntango ke shop ozotanga mpe ekosila mokolo nini kokonsome yango eza panda combien de temps omo ekosani mpe ekoyeba na koyede yo mosusu mbala mosusu okeka ozwi eloko otangaki te mosusu esila lobi lobi nango ntango oya surtout bana biso ata soki amoniki lipa kaka osombi kaka lipa oyo amoniki osombi yango lelo soki toale soki le 20
lobi kaka soka moni kaka lobi le 21 akoli yango susu te siko omoni ke egoza gaspillage siko soko efandeli wana ebiso soki bapake wana osaki bapake wana balingi kolia yango te ozoblige osala nobwaka yango te nyonso toni eza nini ezali gaspillage tema bango bayebi kaka kifa baliaka biloko ya fresh so bamoni kaka ata un jour kaka so eleki ata opesi aolia na yango te aolingi olia yango te donc tozwaka mpe tanta toyoki na shop kozwa mpe ta ya kotanga ozotanga consommation ozotanga ekosala badate wana toza koverifie ekoyeba mpe na koyede biso mpona koyeba na kogaspille nourriture te mposo tozotanga te toye nango kaka vrage wana totie oya kosutuka boye esi esilaki deja olokosala nini otya na poubelle ezali mpe malamu te 5 mpo na biso ezali nini donc korespecte mpe nini korespecte nini batempérature ya frigo biloko mosusu oki koya nango boye mosusu frigo na esala bien tokotya wana omoni ke ntango kotya kaka boye ebandi epoleli yo frigo ekomi solo wana ekomi kolumba solo nango aso kolia biloko wana moto akolinga kolia biloko wana osala nini akozala te donc il faut ko make sure ke température ya frigo wana ntango ozotya biloko na yo ezala soki olambaki otie na frigo ezala bango tosombaka na bashop make sure ke frigo na yo eza na température ya bien oyo koyeba kogarde biloko na afeke biloko na esa nini eleka na kobeba te mpona kogaspille nourriture te mpo nyonso wana tosala nini topesaka mbongo tokozwa biloko fe na shop te soki osali bomoni ke okozala yo moto okozala gagnant omoni ke biloko aheni kosala sa nini nake basa mosusu ozoki osala banini bachano na budget ya te okika kosala na nini na sans budget omoni ke yo moto okobana kogaspille mingi mpe omoni ke wana kozala tuna mpona finance wana tio kolelalela ngai nasimbaka mbongo te soki nazwi kaka mbongo esilaka ngai mpona nini gaspillage esa nini gaspillage ezali ebele point na biso ya 6e na biso ezali nini ke koyeba mpe na konettoye mpe frigo na biso mposo mpe frigo eza sali te surtout so otie balégume wana na frigo so esali tumbo ekanga babacteria mingi omonaka esa nini ekoka kopolisa biloko na susu balégume wana mosusu babiloko tolambaka totie wana so eza bien conservé te frigo eza sali te teleme akimile banini babacteria omonaka esa nini ebebisaka biloko donc make sure que ozosukola ma frigo na yo fréquemment maximum ata chaque semaine ozolekisa ata nini ata elamba ozwa ata nini vinaigre na yo otie na kati ya mai opangusi aposa nini oclasse somoni ke ekoyeba na koyede mpo egarde ke biloko na yo ezala babacteria te biloko na yo otia na frigo ezala protégé mpo soki frigo eza sali te bamicrobe wana ekangaka babacteria wana esala nini ekobebisa biloko na yo okosala vrai okozali shopping no otie wana mais so frigo eza sali te omoni ke biloko wana ekozala contamine ebebi yo okosala nini oloko obimisa yango obwaka yango ntango okobwaka eza nini yo moto okozala perdant oza nini okosala nini okosala gaspillage donc yango ninga to ya kopartage ma baartiste oyo mama soki yo ozalaka osombaka kaka mais okobwakaka biloko ezali mpenza ata nzambe mpe bana kosepela na yo tokobwaka biloko so tokotala mosusu bazoluka biloko ya kolia bamboka mosusu bazoluka ata mai ya pambo ezali te ata mosusu lipa bazozwa te fufu bazozwa te mais yo nzambe asala yo grâce salela sagesse nzambe apesi yo sala nde batips oyo napesi yo baartiste oyo napesi yo soki olandeli yango olanda video ti na suka omoni ke okoyeba mosusu nako nga mpe na liboso nazalaka bisombasomba tema kotanga koverifie kosala nini donc nakoma sikoyo nazwa mayele sikoyo nakoma kosomba biloko donc nakoma koevite konini gaspillage surtout biso totala na big family so ozogaspille donc yo moto oza perdant obanaka kosomba nakoma kolandela mpenza telema natangaki mpe naza kolandela batips donc nakoma sikoyo nalinga so bagaspillage wana te yango nabaki pourquoi pas na kopartage mpe na bandima ya bajeune fille na biso bamama to bapapa ozalaka mpe yo moke molimo ya gaspillage soki eza na yo ntango kolanda mwa video omonike mbala mosusu mpe oki mpe kosungama na video oyo donc nzambe aleka na kopambola bino soki bosepeli na mwa baartiste napesi bino landa video ti na suka mbala mosusu oki kozwa ata 1 point oyo osalelaka te ntango kolanda video mimini kaka tv ekoyeba na kosunga yo partage video like video komante na video botikelanga mpe bosalaka mpe ndenge nini mbala mosusu ngai mpe na biso sani koyekola epa na bino mpo on apprend tous les jours moko te akoki donc napesi na mbote nalingi bino mingi soki naza suna mingi naza suna oyo akoloba susu nakozanga te tokoka kopartage tika ete nzambe aleka na kopambola bino tokuta na prochaine video napesi bino kaka bye bye.